Salut na bande konyo so bozo na biso partout dans le monde entier. Jericho Betox na bino ye dessin 7 de la presse beauté à deuxième république aïe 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 Jericho Betox ye yo toujours na Congo Check Check TV ya ye moko le patron le boss Sibumu Tombo tala leader na biso otali makolo na eposa ya kotuba kwanga olia yango yona ni moto na soloka ero yo okomolo babuzo bapona Papa Sibumu Tombo oyo a sali chaîne moko azana respect ya ba chaîne nyonso az eza chaîne moko ezana mwana muke mais et koti déjà dans championnat ezo beta ba ya yo kapema yango bato na solo ka ba koti merci beaucoup na réalisateur na biso et puis monteur ya nzoto mike mwana veya metiti ma mobali ya libala na peso ba mbote bele biso cameraman na biso réalisateur na biso responsable biso pe ba géré ko beto ska mi tete holanda to holanda ka lokolo to ko ba désormais merci beaucoup na ba abonné na biso nyonso tout en tout cas nga na sepela na bino makasi ba vrai vrai na ngai yo bozo comprendre musala o tozo sala en tout cas tozo sepela bino makasi lelo na za ngai mo côté na plateau peut-être bo kanza quoi géré ko beto ça eli biso sou nini po mi ko na zo yindi sakaka na zo ziki sa zahir mais lelo na yena sujet oh yo et yindi mabe na poto j'espère que ma page nyo se publie yango loko la Congo Check Check ezaka toujours wana pona ko sambisa makambu oyo place mabe ezali to longo la mabe to pako la mabe mafuta te na système ya mbungu nzunu mbanga nzala ta alors lelo na zana bilimbi et puis na zana Neftalinda ya oyo mwana mwasi ya mbinga ya muluba ya Kimia otozani na plateau lelo to lobela si j'ai oyo déjà na pesa baona mbote popo to ningani makasi yango likambu ya ba mama mikolo kolinga bano ya mike o bazana ba se ba age na biso za problème nini bangonde bazolongo na mampu ya makasi koleka biso to nini mais to kolobela ngo awa bilimbi e boni bien Jericho Betox 207 Kimezali na ngolo nzambe et c'est na sepeli makasi komo na yosu na plateau ya Congo Check Check mo li loba muke kaka na babone ya Congo Check Check oui na pesina no mbote na batu tu balanda Congo Check Check bao yanga bao baloba bien et tango balanda ka bokoma ka boko bo commenta ka bobenga ka bokoma ka sala bien voilà merci beaucoup to ke ne pa ya mwana muluba bana balubo ndie ba mama biso bakinda opona bino ya kopona boni kimizali santé kitoko santé za bien Palestine bien kimia alors moi liloba na bato ba message déjà ko lando na Congo Check Check en tout cas na pesi ba mbote ya mingi pe na lingi bango ya mingi ba continue na ko s'abonner pe na ko landa biso na Congo Check Check voilà alors na loboko na nga oyo tozana chroniqueuse na loboko na nga awa pe tozana moto pe ka ya maloba artiste ya cinéma pona pe ksemino bo benga ngo théâtre za ba crise de mots théâtre kené na salle na oyo zotala na télévision za ba télé dramatique et za ba cinéma cinéma bolinga ni drone eliko kaka attends, attends, après ça filme. Donc, actualité en oyo, oyo, et comme le biso tous autant en bien. En tout cas, ils a passé na poto lelo 2018 oyo. Oh, bah monsieur, bah mibo kagi na ba troisième étage. Oh, intel a boy, intel na yo bozo c'est qui sanga bo sanga bien. On est bino ba ta poto pour comment la biso stress. Biso mte longo la bino, mais bino tu comment longo la biso. Tantine na biso oyo Christelle Christelle Vakala. Babeti li solone a balobi. Azana mobali na ye. Et puis azana maman moubimba. Maman moubimba ngo. Sauf ka ki bakomi 42 ans. Na ebite 42 ans so azana maman moubimba. Maman ndamba azalaka. Donc azana maman moubimba. Et maman ya 42 ans. Azana bana na emi balé. Donc atika bana na emi balé. Akenda kokota li bala epa ya jeune garçon batu ya 18 ans. Oyo mama na ye amona pasi ndenge bakomi awa selon source et information po pour le bo jeri ba kene tribunal mais ba page loko na tanga ba la bouche autorisée ce qui na ba paparazzi ba publier ngo c'est que pour sambisa biso na surtout à la barre eh te kotela ma biso c'est ton samba donc ba komi ngo awa moi mobala na za 18 ans mama wana ole mwana mobala na 18 ans jeune na 18 ans kota libala pa papa la mama wana ye kokota libala pa ya jeune garçon wana mais titima tala likambo somo et puis mwana mobali na mama na bengsa na mbongo a passe ya kayu 4 ans pa mana poto a stabiliser vie a komi na ndaku na ye lokola mwana mobali nyoso
Et bah ben ça qui na so moni so ba biasa 18 ans. 18 ans longo la 4 ans. C'est qu'avant d'aller pas maman na eh. Maman a encadré bien. Nenga kapinga ololo. Nenga encadra famille na eh mobimba. Nenga papa di binga encadra famille na eh mobimba. Au moni ba botio ba zakana pas si a ko encadrer biso. En tout cas ça passe au moni même sous maman zo sokola yo na ni ko zo soir zo lela. OK ça bola munoka ninga fali a yimba. Maman na encadra ki mona na bien mais moi na koli na a koi na faux poule. Babé ti li solo babi première mois si na ya poto maman mubimba toujours. Donc hier à salama pona kolongola ba maman bimba ba mampuya. Et puis nazo mona c'est comme si on y ba maman oyo ba lekela tangu oyo na poto ba baya bango. Ndenge ndeko na biso akota na nzela wana. Et maman wana mafute matakiye. Alabi na ko tika mwana ngana pasi bote mwana na tindi na, na bengisi na poto. Tala na ebite metiti masoka ko tia video oyo. Nenge mama oyo batu bazo féliciter te bite soka sali mabete ko jijan on a plateau yo. Aye na ndako mwana na yena tongo tongo akangi mama mubimba karandeza na mwana na ndako. Pona si na respect yango to moyi na video mama te mino libanda. On dirait c'est comme ça que nande kone moko ou soit dans somona la police. Pona moni pe basale ti ko bebi sa image ngoma muke. Mais suka suka mama mafute matia ko titi na kati. Tane bozo mona mwana tolo polele. Moi sina esui. Maman solo babie ke. Zela yo kota zane zela ya basa mikolo boy. Bande ko botela biso likambo. Tokolo bate ke o pa konzambo ka botela biso likambo bande ko ya pote botela biso likambo. Bino bo jija ngonde ngini. Maman na zana to. Ndenga yaki ko zwa mwana ne wone za deliverance. Deliverance msupe senga pasteur te. Est-ce que maman na pasali mabe? Ndenga yeko ko se prendre mwana ne bongo. Toyo kana nu contribution ba ndeko nanga nazana ba kona plateau awa po eyindi mabe na ebisi opoto za ko ningana Christelle Vakala asali 6 na minute o bezo atukama kama ba bezo ya obino batu sala mabeza mitaka lo moni ezala tina ati tala besi Christelle asali alors oyo ki li solo bilimbi ye yo etant ke mwana mobali bino pe bala mibali situ bino batu baba biso bibingeti ngana za nga bota deuxième république ba bino ba mibala ba suki bokanga boye ba maneti obendi ben nayo ba mama batu mibimba ba sala bino nini bili bon mama wana azana mabe asalite oh mama a se retrouvé na kati ya bolingo mo ya bandolo katamulai makama bolingo na bisaka ba tutu na suki makama bolingo botike la biso. Oh. Soki ko finga ko swana ko sala ba ba orke na bino ezala kote na bino me bolingo botike la biso parce que biso to parle pas ba passionné ya bolingo tu bindi ni bolingo sala passe boga mamu bi mama wana azana mabe a salité jeri ko betox mama on dit l'amour n'a pas d'âge donc mama wana Christelle Vakala azana mabe a salité a se retrouvé na jeune garçon wana ke balingani amoni ke non jeune garçon a pesé bolingo ya solo vrai amour. Papa bolingo solo et si là hein. Comme vrai amour maman yo zana bana no zana foyer no yoko o sundoli famille no yoko kote la libala na no. Yango to solo ba ke bolingo ki pakate papa. La fois passé na zale susu ka liboso ya caméra awa ya Congo check. Na lo ba ki ango na bi bolingo e kata ka misisa o esala ka muto mona. Bolingo e bel sa mutu liboma. Bolingo tinda muto mi djembika c'est que on se sentit déjà que au tient déjà singa au dieu comme on kende na suka bi ah c'est que loko bomi singa oyo ya bolingo sikoyo zo konane ma bo kilo nenga ye kolongo la bo kilo sali mabe azama ma bo kilo mabe azama bo kilo kutute nenga zana mama ye kolongo mama non papa jeri asali mabe makasi pourquoi soka moni ke non il fallait retirer mwana na ye fallait bengi sanan mwana na nda retirer na nuna ni mwana wana izanda kuna ye oui. Akobengi sa mwana na ndako na yes. Je suis ta mama, viens me voir. Mwana yena ndako avandi si mwana bano tali sa mwana mabena malamu. Mwana kotala o mama yebisiye apaisé. Mwana tali koto bolingo apaisé. Soki amoni ke non faut na respecter mama nanga. Hein? Wana vraiment za choix na ye. Azongi na ndako solo na mwasi azana ndako. Tobenge mama mbima te tobenge mwasi na ye. Et respect na mwasi amutu. Avant ici moi si naie a ebisie non ndenge za boye maman lobibo mais poto cardien na lokaka ba valeur na yo pour maman na biso za la mobulu alors zonga na ndako chez yo hein mais biso to kutana kane to kutana ka ko kovanda place mo boye maman we bimisa ba désordre omoni elinga yesusu e cardien na no valeur ya mwana e cardien yesusu valeur ya moi si oyo aye ko kutana ndako na yesu voilà pe mana no mo muke to ko continuer na debango na ye na ngambu ya mwana muluba ndaya
yo yo kinenge bilimbi ya lobi mama ona Christelle Vacal azana torté eza bolingo mutememi ole ako aboy ba finga e akota mobali Mario yenda ke kokota pena ndenge balobaka ke mwa sa kolongwa pa na bango akepa mobali do yenda salibongo mama na pe sur atali age na ebi amo ateke mwana na okebote dona kiye na ki mobimba na nyoso toana dona kiye nyoso amone mbala age na ete Bon, et ça t'a que moi si ndaba ke ba yibinga ki bomwa n'est pas mobile mais moi mobile ndawale la ki bazo yibe ki bomwa n'est pas maman wana maman na mona te kazo modir mona batamki donc pour na yozo condamné Christelle Vacal na do condamné maman o yazo bima na mwana ya ba voilà ye wana Christelle wana place azaline ayo kangai azo mona te kazo modir mona bat bible zo ba ke mona mon mutakala bolumbu ya mukolo na azana malédiction na vine mobile ya to stoli angulo biso no sambile kile beba e bongo ye mama wana azolongo la bilambane liboso a mwana batu ya muke a bitika zo modi basi kutu biyo kutu nengo za bande ono msuba ba ujana ba obanga te ba papa 60 ans 65 bana wana baza malédiction en génération wana bana to ke konté bangote wana za malédiction en génération a part bana na bino pe ba ser na bino ba bino bo linga no ba mikolo na bino te ba papa pete ba biso to beta nsola ba mama wana ba sero balanda ba landa ba papa mikolo wana c'est normal moi ces hommes bali o aza mkolo na ye c'est normal ya papa pe na mona ke o ba lo ba chilu ba papa ni nen tatu ni miedi ce qui miedi wa ce qui apana aiko vile wala ma place msusu to beta nsola mama Christelle mama Christelle alekani mabe nzela ke wana za nzela na ete moi mon bali wana moi na bato 18 ans nos baby c'est la vie pour nous nous to baby c'est la vie moi sinon non aime soit botamité moi en bato ou soit moi sinon azano moi mkie yo des choses aussi lycée ba makasi nyo so nzoto encore binu ba mama bongo bozala do te moko bomba bomba ba makasi na ba mibali na bia age na ba mibali ya age no ba ko sepelisa ota za la ka ye bomba moka moka alembi na e aloke o be ko sili c'est moi bato énergie kuna aussi les amants n'ont pas tenir je baby c'est la vie naïe si quoi n'engagez pas Kobila à intervenir à l'obi maman n'a pas un tort bah y a quand on a quoi moi na bongo t'engagez pas beaucoup ta moi na netto le polele bilo qu'on y soit tout y a tolo et mon ami n'a mis sa maman moi si na serviette y a pas mbakangi au moment que zabi te fala ben à moi na nanda kuba solo moi na azam moi na naïe moi na azam moi na naïe denga zana moi na na soki a koi le loa beli maman na a kolongole bilamba sokoli Aza mwana okay okay son tata. Bien sûr. Maman na mon ya ola ta lunette noire. Abo kilo na ete. Maman na ko sukole sans problème pour aza mwana na. Mwana aza ne loko ko bomba na nzoto nete yem ta bombe 9 mwana libumu. Aki ko banga nzoto mwana na ete. Donc mon to lo mwana na e ko lobele ko te lo rote. Mutaka mwana ne lobele rote bo to ne nte lo belo. Siko yo ngana mituna ka to tuna peto fongola pe mwa debango mwa muke. Neftala uto lo bango awa. Bana basi soki alingi leti papa moko boleti to pesa leti mwana mwasa 25 ka papa na 65 to 70 ka iza problème te mais bala mibali toujours eke na kaka sangopona nini et puis et tango ya kolaka mama beto tango ya alokama ezala ka poani mibali fo balokama donc bana mibali bana mwa bana basi nde bana batu ba mara papa mibimba nyo so to aneftali okokondane nyo so to nate bana basi batika mibala mikolo bana mibali batika mama mikolo omoni bano baolanda ba mibale mikolo wana eza po generation ebe ba o ba jeune nyoso ba jeune en général ba ko satisfaire sou basi na bango te yo ni bozo milongo la ngaza ba generation na te bozo mona muta bolingo makasi ngaza muta ba generation na te ngapo ya ba generation na zate ba generation mikolo omona mbali po sombela mwana ni generation ba benga generation soif generation ba fa generation ba fa generation ba fa donc esa generation mo generation soif donc encore sombe la moi si nini oh encore sombe la moi si kabelo te moi na batata ka a tambo likolo na eloko ya yesu a tambo la likolo a mai donc poste bim sa ta $20 a sombe la ta kabelo donc problème yango banana mikie wana ya basi bakoma luka ba papa na mikolo papa papa na a yana osali musala gravite mais en pie mbongo ebele mais ce que yo fa o toki sa mona batu
Bavina ya sala kaya bimakana ba mama mikolo. Basa ngwa ba mama mikolo nyo swa leka leka wana. Togi sa ngwa bangote. Me, ayeko zwa mama ya batu, alongoli ya nanda kuna ye atiki bana. Akotise penali bala she ye. Omoni, siko tango bazoli nga babi misa mama wana psiko na mpwasa. Balo ba mabe na ye. Fami ya mama wana. Bana mama wana. Soni ni bako lata. Bon maman, elle a été gazana bana pour que nous salamaka mabongo pour les lomi collègues comme ça sont sali quand vous toquez na vidéo. Problème c'est que on met pas vidéo. Moi c'est pas vidéo, c'est obéba. Kasi ya moi toquez na vidéo. Toquez na vidéo, moi c'est pas vidéo, c'est obéba. Page Facebook nous on va publier en haut la maman. Oh va papa yuma, oh va papa razi, ba yuma ya ba la bouche autorisée tout va publier en. Ba page nous on se publier en. Ce qui te l'indique bien, makambo lo ba lo ba ngotro awa, ezana bana mibali o balingaka kokota banda ko banganga. Ce qui a récupéré moi si moi bo asepe na ye ce qui a commis si moi so na vraiment rido andako. Ce qui moi na balo a ke sala bisala sala na ye a koti si mama o a commis rido andako. Pourquoi to condamner ka mama? Mama s'est retrouvée à ta que non, aligné moi en bali mon bazo pesa nga bolingo. Quand même na quand même bateau nyonso na zaina bango na s'est retrouvée à kati. Dabilo nyonso mona na novela so na tout azo zoango. Ouais, azapena na munoko na lo lemonet ya biso so balobilo na lito yo sentir que non bazo kwanza yo. Tu vois? Alors siko bazo kwanza et siko. Bazo kwanza mama trop siko na lito na maloba. Alors mama sala nini? Eh bande ko to kondana makamu susu te vraiment. Ngana kondane nde mama eloko asali za mabe. A baby sino reputation ya mwana. Non papa Jerry nazo boya yango s'il vous plaît. A baby sino reputation ya mwana na ye. Ozo mwana ya liboso ya mi bale baby sino reputation ya mama wana. Mama wana sana bana. Mama wana sana famille. Makamu susu sana na ba sentimente. Mama so ngana zani mehono na démarré yo. Oh. Osali mabe. Fala ko bengisa mwana na ndako. Mon fils vient. Vanda. Talaboy, talaboy. Ako mo tali samwana, tali simwana, tali simwana. Kwa sika so asala mwana yokati? Te, asala te. So tali video, so mwana ke mama mati mafu. Nazo mwana video, na tala ke mama wana sike lo lenye na yekaka. Yaza laka moto moto. Mwana mbe mati siye mafu. Te, mama wana zaro lenye ba plasma. Ayoka hati, yesu ki ayoka likambala mwaka pili. Oh, ay, ye lo lenye na yangwana. Yesu ki ayoki kaka pam bala mwoko deja mafu te mati ye. Mama imaona babiso, babiso. Sensible. Siko, ifala kia bengi sananu mwana. Abi sana mwana ya katali sana mwana siko no kende longola mama mobimba wana nana posa te reputation no ebebo za mwana nanga nana posa pene baby si reputation ya mama wana ubie boya na mwasi no nandako ba yaba ngomi bale na ndako vandisi ba ngotere ah ata yomoko mwana nanga mwana mukebo yo zoluka nini eh mama zo mwana ka boli ngo savana comprendre boli ngo na bino mais pour le moment nana posa bosa nini boka mwana yo zo mwana shiyo ya tikala nanu papa soki mama vandisa ki bango atali saki mama wana naza sirite ki mama wana koboya po ba ko pote buzoba no akozo mwana nunda kuna ime ba kutana ngande na mobai na ye eloko eza ya bolingo bolingo moni saka pasi Bolingo et moni saka passi bandeko. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, et sali passi makasi potoza ya koningana. Potoza ya koningana fort li solo ya ser na biso Christelle Vakala. Donc somo eza ya koyinda mabe tokosuka wapi na makamba bolingo oyo. Christelle Vakala peso mona tiki bana tiki na mobali ce soit disape na mobali soka zakana mobali. Bilo mzupeza kisi kakate salele keseni. Oh papa mba kuta loba etale le kesene, etale le msusu ya kanda, msusu ya zua, msusu pe ya bolingo. Msusu ya esengo. Msusu ya esengo. Donc, likamboyo, tolu kakoto kata wana nenga biya. Oh, eloko ngana somo na kama be, likamboyo komi likamu muke, toke na video. Jeriko Betox baswa ni nana mwasi na ye, toke na video. Jeriko Betox baswa na mamo konzi, pas comme les autres, toke na video. Clarisse Blasman a dode mas vumisa, toke na video. Po na nini. Ba Congolais, tout le monde traite nous dans l'amiable. Tout traite nous comme na coucou. Les lots coucou, ils allent sur Internet. Il y a un monde là sur la YouTube. On est encore sur la bisonine. Na ma Facebook, en tout cas, ça m'énerve. Tu as commis presque un souka.
pesa likanisi na yo na moto ezo pela mama asi aye ko tombokira mwana e to ebite émission peut-être to komape à suivre pour continuer ko lande l'actualité wana. Est-ce que mwana wana malgré mama na ye aye ko panza libala wana, est-ce que mwana ko yoka mama ya onde mutu na ngana zotu? En tout cas, moi, je suis un peu plus grand. Ce qui est important, c'est que je suis un peu plus grand. Ce qui est important, c'est que je suis un peu plus grand. Ce qui est important, c'est que je suis un peu plus grand. Ce qui est important, c'est que je suis un peu plus grand. En tout cas, je suis obligé de faire ça. Moi, je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un ba mema ngopa mama mususu moko boye et ça le peka ka réaction mama ou ya mukolo mwana na moni ngo normal po azam mwana o ya boti c'est normal ça le passe azam mwana na ye azam akila na ye donc mama o azobe pisa via mwana bato ye peso ke mwana na ye basali e bongo réaction ningeza peka a bongo donc ameka ko garder ki bongo c'était poto maramba droit ce qui droit au droit de l'homme ezama kasi tant on peut mutalingi mutu na ye na poto obike ezama mortel ba tonton ba ça la bon est-ce que baba ke bazaba africaine nan so bazaba africaine te wana tokyo to ça de bangote tina ngwe za la te mais tant goza déjà africaine ma donc afrique ezana ba makambu nango ezana ba coutume nango ezana ndenge nango afrique nyo so ezana donc ezana ndenge moko kaka basa la ba mam na bango balandela ba coutume na bango donc so ezana poto ngo batike so ke poto nde basa balongoli mutolo ba koko no ba kunda ba ke kunda ngo kuna non ka mutolo ba koko no ba kunda a ka yango ana ka ndeke tika ka a ezana donc ozo obligé ko landa coutume wana o lingo lingate voilà mon mambote na ona bandeko balandi mbote na na batu nyo so tu balandi biso na sepeli mingi bo continuer ko landa biso pe ko s'abonner donc na lingi bino ya mingi voilà merci beaucoup bilimbi et pesa lilobana suka po metiti mazo sinalenga déjà et puis na mwa mwa ba mbote na lilobana nga suka ezaki mama tika kokota na bolingo abatu et ça la capacité ko kabola batu mi bale o balingani bolingo enyoko la kamutu lilobana nga suka ezaki mama tika kokota na katikati ya bolingo abatu bolingo sala apasi batu mi bale so balingani bangomi balé ba kabwani wa lobi kolukanga to lobi kolukanga te wa zonginda kwa zonginda ko eloko ni salamaka mwasa matina mbeto alali azui telephone na ye acheli boso na ye ma emisu yekita me pozo ka telephone abenga mobali bolingo tangi sema emisu mobali avandi na mesa kuna zibi loka olia ache na mesa azui atali telephone posa ko benga mwasi me tellement ki azana kanda ya mwasi na charisme me totali na elongi ya mobali nini ma emisu ezo tanga sege azo bolingo zo lelisa alors bolingo sala apasi tellement que bango basi balingani benga bango na kimya moko osola na bango ki ko kabola batu bongo sala pasi makasi merci beaucoup na pesina no numéro de contact nanga numéro nanga ezali plus 243 89 77 59 669 plus 243 89 77 59 669 Facebook nanga ezali bili mbiye mbiye tokomani to bengani sala ka bien bambote nanga na pesina na bambote nanga e pa la patrona. La patrona, ma chérie, place aux alibambo tebele. N'a pas si bien à bambo tebele et pas Jocelyne Mouzitou na Paris, yo ibigane to solaka. N'a pas si bambo te et pas Dacosta. Dacosta place aux alipena bambo tebele. N'a pas si sous bambo te nanga Carmela Kabamba, le cœur de l'homme puissant. Voilà, merci beaucoup. Tu commences à souka vraiment si j'ai à l'élo. Les amis, tout ça est là, ibino par rapport à Christelle Vakala. Oyo ningi sipoto, oyo a batunyo surtout ba remonter la ramisu naye. Ngas ko conseil ningi na pesa, nga plus na lingi kozala na katikati. Christelle Vakala bate la personnalité na yo na iloko o sali. Soko za na besoin ya mobali, luka mobali ya age na yo. Mwana mobali na pia 18 a luka mwasi ya age na yo. Tika kotungisa molimo ya mama, aya na tongo bonga tiki makamba zo sala, kayo zo sala. Et puis aya kokota makambu ya kokata likambu ya yo na mwasi na yo. Yango poto ngweza problem nini? 2018 okaka basala ki boye, bazongisa ki boye, basala ki boye, bazongisa ki boye. Problem nini yo? Bana mibali ya ba 18 a botika mama mbimbeza biente. Eza malamute. Boluka ba basa ba age na mino nenge Neftaline nda ya lobi. Et puis ba mama pe boluka mibali ya age na bino. 42 ans. Wana championnat nino ningo beta wana. Ningo beta championnat nana nani. Donc boluka bo se calmer. Toko continue toujours kolande l'information oyo ya Christelle Vakala oyo nenge sambwisi. Ntala siko Christelle Vakala bande konona Kinshasa ta ba moni video oyo.
Obi choko ba oki na minute yo. Ba oki passe. Mama opo landi na nan, olandi mo anona ndaku ya. Esiko ki okuta ba ona Christelle. Obi pe soni o nini opesi o reverser mwana na yo. Na minute abi mama mama mibimba. C'est pas bien. Dikamuki ka ikomito ke na video, c'est pas bien. Bo traiter makamlem soupe na na simarido na kuku. Bo tiki na biso makamba video, makamba video bo tiki la biso ba to simba micro. Siko ba okomo le kananzela eta garçon ba kanga kene mamu bimba te. So ipi bo za na France akon na Château Rouge. Ma yanga ni moza la hakuna. Oke na Londres. Est-ce que ba tonge la ba na Londres wan? O na yebi wan. Niveau ba rotonga bino, bo bate la personnalité la bino eza malamu. Allemand on dirait normalement ma maman bezo sala matière année. Allemand ben en tout cas jusque là très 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 crédible. Mboka ya ba papa sibu mutombo. Allemand ma maman bezo sala matière. Mboka ya ba pas comme les autres bibi chérie ta donc mboka na bango mboka bandeko belé. Venez rappeler père respect à en Allemand. À en Allemand donc il est pas en Allemand. Donc Allemand calme. Mais si on vient à Londres, Londres Mikolo ba pelisi Zairo wapi. Li fait le bien ta tendresse. Ok, en France, Belgique, problème nini. Eh! Hey! Bon, banque, c'est un moyen de yakuna. Sauf que ma bolé n'a pas de yakuna, mais sauf que, et comme il baise à Zemi. Merci beaucoup, na metiti, ma ou yazakina si ma caméra. Et merci beaucoup, na bandekono sur Bolandi Biso. Venant à Adrich à motomètre, l'iko finanga na bomba na moukongo na kobimisa. Nga ina tendresse tout ose la kayo. Et ça la bien, yosa ya balik. Nous avons amour au Kabul raté. Ces femmes au Kondi, Talararayo, Namoni Dodé Mavumisa, Namoni Malamoro Caro de Monaco, Caro Caro Matumona de Monaco. Clarisse Blaise, ma semaine que nous sommes comme un agneau. Raf Sangwa, la personne bambote belle. Oya moi si on en zambé. Anita Ndoma. Non, ok, n'a pas encore bongo yaya. Merci beaucoup. En tout cas, Botika a toujours scotché et branché la chaîne Oyo, Congo Check Check TV. Bye bye, on se retrouve dans l'émission Goya. Ciao. Congo Check Check TV. Merci beaucoup. Congo Check Check TV. Merci beaucoup.